Aza mutute on a rotanga aza mutute aza être moko boye boata nyama pete être moko boye na sepela na yete surtout na monde na biso ya théâtre boza comme il a Satan comme on est Satan il doit kotsa milimo mabe pa ya bactère ba na koboma na bango. Mbote na ba nyonso bozolanda biso partout na monde, mbote pe na ba diaspora nyonso bisika Ivan Bino partout dans le monde, donc humble serviteur, papa talo ma fianto autrement dire ma fiantologie, yabino le kiyaya libota yeyo. Lelo nazanga mokote na plateau, naza un artiste comédien, na kombo ya président Ali oyo a sali succès na mboka na biso aza reconnu to yebié to za na masolo ebele lelo tokobeta et puis tokosala analyse par rapport ya ba artiste comédienne oyo bazana ba rando na ndenge moko ya kosakana te na yebisa bino donc to yebite ba comédien soki suka na bango kozala wapi donc ba comédien na ba comédienne ba koma komona mabe malamu ekoma pa na bango mabe do ba koma na ba rando ya bango na bango ba vérité oyo eza etali bango moko ba koma ko ya ko exposer yango na niveau ya ba télévision na niveau ya internet po biso toyoka bino pe boyoka eza vraiment malamu te tika na yebisa bino ke ba comédien na biso o basali kombo pe bazosala kombo na mboka na biso président Maswaku artiste Maswaku et puis tomoni lisusu artiste na biso Pakaloui bazana ba problème bazana ba rando ngwe witi wapi Maswaku azalaki na ndako na ye Pakaloui abandai kovanda na ndako ya ndeko na biso Maswaku bayaki ko discuter ce que eloko nini yango esalaki incompréhension wana Maswaku alekeli yango télévision ya kolobelanga bongo te avanda na ndako na nga na vandisa ye pa na nga na bokola ye na lesa ye ya kolobanga nga ndenge wana te bongo soki ovandisaki moninga na ndako est-ce que eza permis ya koloba ngo na télévision soki na lataki lamba na yo est-ce que eza ka permis fo yebisa bato ke papa talo alataki lamba na yo soko pesa nga fufu na pokwa est-ce que eza ka fo betela ngo lisolo mokili eza compliqué ngapi ko kolia nga na liaki fufu pa na ona pokwa na tongo pe yo koki pe ko ya kolia fufu pa na nga yango tozolobela ba artiste comédien ki mutema mabe o ekomiti na niveau tozo kende wapi ezo sala vraiment propreté na souhaité mes condoléances nanga na artiste comédien mboka na biso na kombo ya papa Lianzi Pumutoto oya uti ko perdre mama na ye malgré papa Lianzi aza na biso na Kinshasa te aza kuna na France. Mes condoléances na yo place aux Olanda biso donc na profiter ko pesa bambote pa ya mama Matimbili ya Fleur de Londres la patronne à motema papa José Bantina Lubangusu pourquoi pas na moni papa Robert Mamengi na kati ya Limano na bosanité mama Liliana Mbele papa Cardozo Antonio na bosanité na zomona lisusu mama Diane Bulala na kati ya France wana bambote na yo na moni isusu na kati ya États-Unis wana Riti Pindi na kati ya États-Unis bambote place ozolanda biso na sima caméra tozana Dienguba na bosanité ingénieur Domi Maboko Trépied na kosenga na ingénieur akotsa biso na kati ya vitre amoni sanga ine invité nanga yosala vraiment makambo. Bonjour artiste. Ouais, bonjour Ndeko. Bonne santé. Ouais, santé ça va. Namo déjà santé déjà pepele. Oui, pepele na loba toujours pepele ngaza mutu ya foi, hein? Le pasteur Jean-Paul Mayata na pesi mbote l'homme de la foi ngape na loba toujours par la foi parce que son avant de expliquer que note bakisi nazo melana nous séance qui n'est s'il était oui c'est vrai zanengwana mais par la foi na loba toujours ça va gloire à Dieu ça va déjà ngape na moni déjà qui oza ça va bat bazola na biso pe na moni ke bino pe boza kitoko donc ça va par la grâce artiste Ali Yozandeko oyo topé artiste oyo oza pe reconnu mais bozaka na ba ranking ebele na monde ya théâtre tina ba niveau yo vraiment et ça la ronde. Bon, au fait, ranking, c'est vrai que Zala Katoyo Kakango,
to mutu na mutu aza na ndenge azozwela makambo et puis mutu na mutu aza na motema na ye ya mutu mosusu okosala mpe mabe alekisi na yango ndenge wana ya mutu mosusu fo alandela mosusu mpe aza influence na bato ke non yo basali yo boye yo mpe ezongisa mosusu mpe bino bachroniqueur oyoki eloko moko boye fo ya kolandanga ata mutu balobaki no boye fo ozongisela ye alors bato mpe oyo bazolanda influence wana bazozongisa bon na motema neti oyo yanga babiso tofingama trop baloba ya biso ebele mais jamais na leka naya kozongisa bo rankine oui ezalaka nango nayebi te mutu na mutu wana ndenge na ye bafinga yo mais jamais oleka na tv o répondre bango mais onde ozalaka mpe hypocrite bon il y a une différence entre être hypocrite et être sournois. Moi, je suis plutôt sournois qu'hypocrite. Hypocrite, mais un sournois, c'est quelqu'un qui cache ce qu'il pense. Je préfère garder ça. Donc, je ne suis pas hypocrite. Moi. Non, je ne nga bato bele bato kasi nga zo basio selonga oske za nga ndem na oloba nga selonga tokuta pe la bato asali ope mabe alobi no pe mabe mais na sena nga pe lo te na pe simbo tant yo mona ino sala nga mabe menga na zo pe sombo ta gentil to so la bien yo moko ozonga mutu nga zongi sa te tangela nga na kombo ya mutu moko boye obozaka na ye na rando oyo osepelaka na ye te na monde a oyo. Bon, aza mutute. On a rotanga. Aza mutute aza être moko boye. Ototeni amakasi. Bon, atanyama pete être moko boye na sepela na yete, surtout dans le monde la biso théâtre. Boza kombo eza Satan. Pour mon Satan, il doit compter sa milimo mabe pa ya bactère ba na roboma na bango na bango. Tala sko bosa musala moko. Domaine na théâtre to yeba domaine na polémique te. Polémique to barango mingi na mamandule mission ona oyo ayoka na raté orchestre ona oyo simbate théâtre du fait que to sanganaka parce que moi la musique c'est facile tout monde un musicien ya Aigle Fali Ipupa agebeta ndule et pas faire rigola et ça la maraté par contre na théâtre au monde que no acteur ya Lisboy aebete pas na culture théâtre au monde ezala ngwana melelo rande côté ko moi makasi donc ngapenda nazana être moroka ona yina wazo kota bulu yeke na monde artistique eza Satan ye moko yende na yina ya solo wana oh na lobia mba weza TV artiste ali weza TV ya solo wana ya solo so ngana na panza po eza TV papa panza na lobaka no chaque fois que na émission na yo question no se reposer et ça na réponse nango so na monde que na za na réponse te na question na yo facilement je vais donner ma langue au char non répondre te eza na émission mo isanga en privé que obanole na nolégation émission na otepo okota na ba vie privée nanga non yo loba no nyo se ko loba na uto loba o na za na réponse na question réponse ezate na garder silence. OK, merci beaucoup artiste tokota lisusu na bandeko na biso ya ba comédien ba collègue na yo Paka Louis na ndeko na biso nani o kombo na ye nani Paka Louis na ndeko na biso Maswaku agarda Paka Louis na ndako na ye tamulai mais comme quelque temps ndeko na biso Maswaku aleki télévision internet pour na ko publier que Paka Louis avanda na ndako na ngalia na ndako na ngala tabilamba na ndako na nga est-ce que ça permis ou lekela ngo TV oyebisa na batu bayeba ke Paka Louis avanda na ndako na yo est-ce que ça permis? Bon, d'abord na oyebiso que non, je suis surpris. C'est vous qui m'apprenez ça. Nga na yebi na ngate que polémique moko eleki entre bango mibale. Na yebi na ngate soki pe zandengo zolobela parce que ba chroniqueur bo bakisaka ba mungu na ba pilipili na makambo ba tulika mshe ko zandengo ate yo ongo pesa ngo elenge. Surtout yo papa talent. En tout cas, non, na bina zo répondre na ndenge yo yebi selinga. Toyoka que Paka Louis na ndeko nanga Fali Maswaku bazalaka ensemble
koyeba keno ya vande pa moninga boye bon nayebi nanga te bazalaka ensemble ezaki so moni lowi awa na minute miko mona fali ya bimi wana fali maswako bazaki penza bazaka penza ba pire ndinga na yebeli alors soki lelo soki ezande ngozo lobela na condamné yango soki réellement fali aleka ki alobi que non lowi ya vande pa nanga boye na ko condamné yango parce que na mokili soki osalisi moninga o akuta une difficulté ezaka bien te kolekela ngo na télé kolobe pa ya bato lobi aza moto ya liboso te bato ebele même nga moko pe oyo navanda pe pa moto navanda pe pa artiste mobo malgré tout ce qui s'est passé malgré ma bébelo na yoka parce que j'ai été dénigré jusqu'à la moelle épinière na mela na kande na biso que non na mesa na ko mela na mela ezaki important te les loyo pour acteur wana ngapi ayi ko arriver moment mo boye ye pa vande pa nanga ozomona acteur wana c'est important nga biso nga za mutaba bilo wana te loba te soki pe maswa ko avanda ka pe pana yo lobi pe karate eza chaîne ezo tambola ya likamba soni te eza acteur mo boye ba bomba kinga pa na eta on a moi difficulté à parler et si ma mikolo ndeka mokili ngo ezaka ye pa yoza difficulté nga pe na bombier donc mokili eza ndengwana tant to salsa baninga to ba kino lobi biso pe to okuta difficulté ba osalisa pe biso alors tozonga na kaya maswa ku ndengo lobi ce qui vraiment le bain wana eza bien de parler c'est un grand artiste eza bien te koleka ko dénigrer tina niveau na ce qui problème eza entre bango le gars ba pire netinga pona nga conseil na kopesa ce qui moko na ba mona muninga sali mabe le gars ba pire na place baleka na média baloba makambo susu eza ba fitilité bi maliboso ba tout na miso bato faut ba solo lango en privé moi na mai eloko beti na sepe na ngoti ye pa beti non eza ngozo kanisa te taleza boyeboy moto pe ekufi tant wera bimisaka album abi solo la bien bato mingi bazwa misu bazwa na bande na bango ngana comprendre message wana ke likambutu esenga ko solo la parce que lelo ba ko beti al solo papa talent ba beti on nga mabe tala talent le boyeboy soki ngana yeko tuna te so na yeko solo la te na yo ngape na luka na bando panza ngona ndenge na ngana lo ba n'importe quoi or tant au solo là n'est pas la vraie vérité yo ko expliquer parce que te eza ndengo yo ka ki tala eza boyebo donc likamutu esenga ko solo même mboka na sepo ke liboso comme président de la république avant ti pe ba membre gouvernement ba vandi na premier ministre ba vandi bo mboka ke bien te to sani ba solo so ba solo ite mutu na ministère na ye a sala o ya lingi likamutu esenga ko solo pona nga conseil na pesa na pakalowi masana nga Adolphe na pesio mbote masana nga fali maswa kuna pesi bino mbote ngana sepela na mona bino dende bozaka na c'est moi conflit mo ko ça ba yoka ina bango te yo ke no sangisa bango nazo senga non na kota rando te ngana za comme conseiller ngana pesa ka conseil na sengi na ba okete na bibe na sengi na bango bazonga ne bazalaki et ça la bien vraiment wa lo bena muninga mabe à s'excuser pas moninga moni ko senga muto pardon et longola non elote moi facilement ceux qui na sali mabe na reconnaître mabe na je viendrai vers toi na bisio que non ndeko na tenga magi limbisa il est qui non ce yo gebeta notelo moni a senga pardon wa eta non yo menga l'essentiel nzambe apambolenga moni prière à notre Père Eloba pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Limbisa mabena biso ndenge biso peto ko limbisa rabanina. Alors si tu ne pardonnes pas, tu ne seras pas aussi pardonné. Dans la vie, il faut apprendre à pardonner. Et puis makamse ko za la grave ndenge nini. Soki yomoko mutebi ko surmonter ngo ou apaiser dans likambongo quelle que soit gravité nango au sombi maîtrise de soi au lukio sola nandeko au mona ke na monde ba polémique et ko zala ka penzate. OK. Oui. Merci beaucoup artiste Ali Yamboka na biso lelo oyo nazaki na inauguration ya mama na biso Bellevue asaki inauguration na ya terrasse restaurant mais nazaki surpris na obetaka misu tous les quatre coins na obeta misu mais na mwa mutu moko awazate baesinga obeta misu bo papa talonga bina no mona Ali te président Ali no mona ete na inauguration oyo eza siko nini yango beta na lisolo kendaki te pona nini kokosa te ke na yebaki yango te eyebalaki déjà bon na kende te pona zaki invité te c'est tout bo yango eza libala faut ka bien invité yo aza collègue inauguration esengaki ba artiste bazala
Bon, je crois que l'inauguration, et ça n'a bateau Belvia Benga qui bazala. À quoi le bateau que nous avons inauguré, artistes, comédiens, nous sommes Congo Baya, tout ça combien. Même ceux qui ont que nous avons bengi ça, à quoi bengi ça, qui nous mobimbate, Congo mobimbate. Ah ben ça, un nombre restreint, il y a bateau. Moi, bateau, ndambo baïka pour l'inauguration. Et ça qui est obligatoire, te ngakaka nazala. Mais ils obligatoire te ka cause là ils pas obligatoire parce que yo artistes amboka na biso yo po tourner ba film ya Bellevue pas tourner ba film na yo mais ce qui aussi muninga so na bongisa likambo film to zonga muke côté na nga nanu na tourner film à Bellevue te côté na to bongisa non na tourner te mais na film na nga moko boye na benga déjà titre na ngozaki dilemme na benga kaye ayaka a joué bien en tout cas il a Bellevue après ça m'a mon film mais film na ende na kuta na ngote mais na bi que ça arrivera un jour siko abengi ça kote poani mko kuta ne tourner oui mko kuta na ye tourner oh yo muto bengi ça na tournage na yo moko ovalo profiter mama nga na bengi si yo bengi ça ngate na ba tournage na opona nini yo sozo tinda nga pa na yo oipana ye na kinu tuna est-ce que c'est obligatoire ce yo bengi si mutu yé pas bengi sa yo ngana bengi sakaye pour na tala ki na rôle wana na talent Belvia zanango a pesa makambo bon ce qui na ba film na zo mona que no place ya alizate bon nga bengi sanga tamso nazano na moi c'est et lui il faut na matate bien sûr bon peut-être on a bi peut-être na yo j'ai tant mususu mais ce que zate que non on a ça c'est nazana niveau pe o ba misu baza nayebi que un jour na moi makambo Bellevue oyo bato bazotuna ngango tona komi na obaye et comme mutu to okutana yo tona mona na Bellevue na les amis yo boye ndenge na film ozate na répondre arabe que eza mukolo op na ozala pour moi c'est tout le belango mingi ezo masi ondire nga na komo senga na zo bondile Bellevue benga ngako or ngai on va rendre bien te oh Bellevue oh wana le kito sur la bien sûr moninga ya en tout cas plein d'émissions papa na absolue vérité na Bellevue nous a plein d'émissions papa loba vérité que beaucoup tcharaté parce que il ne là bas c'est la note émission lengi boto kende bien beau vraiment mais na lobby artiste na bien mutu bo solo la kana bien à sa l'inauguration ya restaurant na ye na terrasse na ye omonanité aza pe mutu akoki kozwa pe téléphone tabe anobenga mutu nyonso me na ndenge na yebi ke nde tozalaka na président al te nasali sine yo mpo kokai mpe kosala sine yaya namoni osalinga sine te me nakoluka kaka nazala wana mpo tovimbisa makambo yango na ndenge ya courtoisie sikoyo nga mpena na ndenge na nga so obengisi nga te na oya te na feti kutu balobaka l'invité n'invite pas babengisi mutu obaye abete oyo lisolo Bellevue osala nini boya nga mpe fo nazala okokoma mpe place mosusu bato oyo mitu na oyo aye na abengi ezalaka nango donc na place na oyo kasoni c'est mieux na vana nanga mais na ndimi te Bellevue so pa mona nga asa eloko ndinga peut-être bato paza ba bureau à travailler na bango biso bakobanda komitu na oyo so aye osani loba papa nayebisa eloko moko président ali nayebisa eloko moko par rapport ya wa uti oloba na inauguration wana tomoni ndeko na biso Aïda ayaki Aïda albi ba ayebisi Bellevue abi mama ngakuta to bengi ngate soki nazanga ke ngo salaka bien te ba yambani wana me azaki sa invitation eloko te surpris kara ataka boy Aïda koti nga pe fena ça non na uta wa biso na début émission que mutu so na motema na ye chacun a sa manière de voir des choses nga siko na ndenge nanga tango bengisi ngate na koya nanga te Aïda ape na motema oya ye nga pe na motema oya na motema Aïda ezake no pire mutu ne ata bengisi ta oya nga so na motema oya nga atoza pire nga so bengisi ngate bon musu pe ola pe oublier parce que na uta biso ba terre toza belé tam su mutu roza aye na idée abengo abosani na epe eza nango normal donc to sala ngo penda problème ya gravité yo dem to comme ça on est grave te nga na mono gravité le mono gravité kutu ndeza na un jour pe sina zimo ala na ko ke dame na restaurant oyebite okena inauguration ngote oyeba ndeni obenga ye ke na zo mela mwa bouteille mo bokuna mwa ngolo
so na bengi on dirait na sengi ke no bombela masanga ofele biloko ofele te no ke na moi l'art nanga ata moi 2000 francs so na komi kuna ke no mon morceau ya loko boeza moi 1500 na zimoko na moi kwanga 500 na dame nanga soki moko amona ke no ndeko nanga ina tika ite abakiselinga soki abakisa te na lie na mbongo na zana ezaka ke no tokotsela ndeko na biso artiste mbongo ezelo kwa sali pour que parce qu'à dépenser pour ça eloko na faut se récupérer alors na place tam susu na ke lia soki ba place na bite ndeko nanga sa eloko mo ya bien na ke kuna na kepe na dame déjà de eloko ba bengisa ngate na zui l'arbre epani na ke dame te na kotsala pas mama mambweni te non, quelqu'un pas belle. Je prends l'action que nous avons dans le monde du théâtre, sans polémique, sans rancune. Vous avez un peu de TV, ok, mkoni ngana me makami. Yo yambaka ba artiste belé. Tout na na bango sur nga. Si on t'a pu ce témoignage na nga ya mabe, Lucas Konga na etokutana na plateau. Donc apenza na ndimite ya na muto wa biso ke note aliaza rancunier aliaza mutu mabeta la boyebo en tout cas na ndimi na ngate wana nazolo bango parce que na miyebi ozana raison lo bageno mutu moko te andimaka lo ba mabene liboso bato mais nga zolo baboye na miyebi malgré monde na biso lelo bako salir yo ba moni tellement bolamu eleke belé bato ba komiso mingi mutu ko luka à salir kombo na yo mais ce que zandengo wana te mutu moko ta obeta lisolo na nga ya mabe. OK, merci artiste. Est-ce que théâtre pena il fout à pena bien to ezana mbongo? Oui, théâtre et foutaka nango bien na batu mususu bien pété na batu mususu na justifier réponse nanga. Théâtre et au foot à bien, so kutenet na ba tournage boye, pour que tourner na site moko au ba foot à mbongo bien parce que tito ça à théâtre à part nenga ko promouvoir culture na biso to ça la peu comme gagne peine na biso to ça la pour to gagner likonda. La place musoke ko tourner ba foot yo l'art ya bien. La place musoke ko tourner l'art à malonga te mais au salika pour culture na biso et que liboso ya na be côté monsieur foot à bien côté monsieur pe mabe. Toke na ba relation te nga vandi mingi na caché parce que ba biloko mingi o bato bazui na sima ba relation o ba gagner na kati ya théâtre libanda mboka pe na kati ya mboka wana tiaka ngo hors théâtre. En fait relation gagnée et pesio par exemple motuka pesio ba mbongo ebelo bandoza ba code mbongo ebele wana eza relation na osali mais to vanda na caché parce que l'artiste doit d'abord vivre de son œuvre mutu fa vivre na œuvre na sali œuvre na nga et pesinga mbongo bien on en vivre bien. Mais si quoi, en dehors, il y a caché, et comme Makamusus, parce que Léon a par exemple, vient maître Tyson Dikila, pour ma maman Bibi Mbuka de Bel Air, vient au Gilibanga à Sololi. Et ça, en dehors, il y a caché. Caché, ça, on est au Samusala, au Benginga na Sala, au Kontembongo, au Pessinga. Vous avez donc to jijaba maramwana mingi sur le point caché pour les loko ibsanga que non ba petit belé ba payer ba car ba ndimite mutu mwa kenda ko tourner film producteur to ko lo chaîne na YouTube wana pesi mutuka na ndimi na ngate bazo bakango na sima ba relation or nga na fani mingi na caché lika moko futa to fanda na caché artiste là ba chaîne mususu mon frère qui ko tourner aux l'art en foot à parler l'art ya provision petit kali par contre là ba chaîne mususu qui ko tourner aussi bon ya na benga ngo cachete transport puis transport on a so fouti o tika na mbongo mwa muke mbongo no tika nango ya mbongo ti wana po komela otonda miliki ezate et puis lipa manteka ekokate mwambo muke ko tika la bapakoli le mwamba ane ezwa de côté to mondo ya paswali pa katikati mpanzi moko mwambe ata mpanzi moko mwambe za po nini mbongo tika muke et ba chaîne ndingo na to kutana ngope parce que théâtre. Je fais le théâtre d'abord par passion. Pour na linga kango. Je me sens bien quand je suis sur scène. Je me sens bien quand on a métal à la télé. Naki ko sala kaka malgré caché à muki. Nebi que si manango, je peux gagner une relation où au foot nga mbongo koleka o tam so ngo pianga caché. Tout ça là on a sens wana. Donc boulot na biso benda caché à malonga place belé et ça la penza sauter. Donc to lo ba les arrêtions na mbongo te. Je dirais oui.
par rapport à tout ça la période à DVD malgré piraterie ezala makasi mais on percevait quand même ba caché moko il y a bien au foutindaku au kipepe famille au chepe moi provision. Par contre les lots na YouTube na biso ba caché musu ba pesa on a bengo ba transport on a ba caché tu ba transport au kipe boye tant supposant na manzele na yo yo kendaki tournage en zonzing aoze la lara kabelo mais aye boye même bon c'est synthétique et zokoraté tokuta na nango donc bo ba ise bato bazolinga baya okota na musala théâtre makambo zoloba mutu na mutu aza na étoile na ye musu akoya na théâtre aye sima a gagné koleka bato yo baya liboso musu pe obandi liboso o gagner liboso ndenge ba commercialiste ba comprendre le on a le système il y a LIFO et FIFO. FIFO veut dire first in first out. Les premières entrées sont les premières sorties. LIFO signifie last in first out. Les dernières entrées sont les premières sorties. C'est-à-dire quoi? Na ko kota liboso na domaine la théâtre. Na gagné pe liboso muto ayesima. On a FIFO. Tout comme peu muto muso ko kota na sima. A gagné ko le gato a banda liboso. On a système ya l'IFO. Donc domaine en théâtre en ngona. Donc mutam to na étoile na yo. So étoile na yo esenge briller na 2022. Yanga malgré ko banda liboso na esa na 2030. Tout est gagné sur un beau nzambe mutam pe étoile na yo. To cause la jaloux na muninga yesi ma gagné yo komi na jalousie contre ye. Non, yo zela tanga yo. Ya moni belé ba comme bunga. Nicolas ko envier au talibu petit moi ici mano petit a coulé na jeep petit maman na parler petit a une tele monde na poto zo solo la kitoko yo muteme vimbi yo ah nini petit a salibo ke na notika boité et belé ba komi basi ba ya ba komi ba vendeur de dendo ya zo teka dendo à part wana misuve ba koti bikota kota or eloko mutozi na nzela molili suka nango ezaka mabe loba oza maele o mikimele panzambe so mikimele panzambe te suka no eza mabe par contre mutu azeli ya nzambe neti nga na betaka toloke na zela ya nzambe mutu azeli ya nzambe akoliango na lolendo nyonso akoliango penda na kimia nyonso wala la pongine normal ezate na kata ka pongière moko na kefuka manano soki wapi no nazoliango na kimia nyonso et puis nzambe apesi so apesi na ye yo tambola na obanga ye abotola ote o apesi donc on a beta to na loba toujours bon nzambe toujours sambela wapi on est la secret nanga religion mambo église comme so mambo secret neti nga naza muto armée de l'éternel et pas pasteur Soni na sendo secret nanga je suis croyant parce que moi pourquoi na bible nanga ko se vanter te na mambo d'église muso moi autant église mo bo moni neti siko pasteur mono danger ou c'est publicité église na yo ce qui importe ce n'est pas le nom de l'église et ça yo moko muto la vraie église c'est toi-même. Tango tamwana robanga nzambe ozotambola conformément na ba loi na ba loi divine otamwana robanga nzambe église yangwana on peut remplir une église na bato belé muto akenda église chaque jour ba bible minene na maboko yango tezola kisaki abanga nzambe ce qui importe bible atiena pousse wa église ce qui importe ezaki natambola na obanga nzao yona nga sa publicité église na ngate za non importance te bato batala nenga so na pesi comme église lobi bozinga ba publier nga na mwasi mongo boy à poil dans une chambre na bébé réputation église yango na baka na place na lobi l'église na lobela nga église nanga nzamba pambola ngo kaka merci beaucoup artiste vraiment et biso na biso et comme na suka vraiment artiste Ali nino ko ikoloba et pas ba collègue d'ailleurs ba artiste et puis profiter ko pesa bambote to chité ouais na ba collègue na ba artiste na osenga kaka to bunda kaka to longa satan pour satan ndazo kotsa ba divergence ba conflit belé na kati na biso so to comprendre que no satan ndazo luka panta monde artistique to combattre to longa ko combattre satan ya na pro ezana ngo gravité ra likambo tambola kati ya bonzambe satan ya mekayo et simbate tozonga na nzela bandeko babunga kinzela bazonga na nzela tozongisa bolingo oto ebi na théâtre bandakala bolingo ya keno ngana ndeko acteur ya groupe mususu toza bien tozo marcher ensemble to éviter jalousie parce que jalousie yango yo sala keno ochela muninga poison olobela muninga mabe to éviter eloko wana to tambola na bo nzambe to tika kisi
na o bazanango nazolo bate batutu bana kisi na o bazanango totika kisi to mona ke non nzamba ko sala plus que oyo ke simbela kisi wana voilà na opesa mbote na bande ko nyoso balingaka nga o balingaka ali boze belé peut-être na kotanga ba kombo musu na bosani ezate ke non na bwakisi na bosani na pesi mbote na maître Tyson Dikila motema mère Bibiche Mbuka de Bel-Air na pesi mbote na ndoyi nanga Henri Mampuya za na Allemagne ndeko nanga zo zala bien nanga ba conseil ba nini oso la nanga bien na pesi mbote na papa Greco papa Greco mbote na yo mbote musu na pesi na mama Teresa jeune fille mo bozo so la kitoko na pesi mbote mususu na maman Armanine Tangu la fille sage mbote na yo na pesi mbote mama ki oya bimisanga lelo mokile bon na pesi mbote na maître Charlie Mabiala Tigre Charlie Mabiala maître Bobo Van Damme en Allemagne pesi mbote mususu na l'imbattable maître Churamboma champion de France pesi mbote na bandeko nyonso oyo bayebinga boza tellement ebele ke na koka kotanga bakomona bino nyonso te ya bino ndeko yeyo groupe nanga cultura théâtre eza na ba besoin belé ba besoin financier et matériel o asepelaka na ali alinga sunga numéro nanga contact yango plus 243 89 60 68 633 plus 243 89 60 68 633. Merci Penayo papa. Merci beaucoup, merci. Andele na mono na ndeko na ngate l'artiste bokoso bolumbu na moni ete lelo mais na PCP mbote sika. Te yaza suspendre mikolo. Au suspendre. Ngabe au suspendre un jour. Te merci bandeko. Va monsieur la ministre comme Nasuka abonné la mission nous s'abonner massivement donc na pesi mbote et pas ya la patronne maman Matimbili à Fleur de Londres la patronne na motema papa José Bantina Lubangusu bambote na yo place aux Zolanda biso nazomona na kati ya Allemagne wana papa Robert Mamengi eratarate na pesi mbote pa ya mama Liliane Ambele ya ba Liliane bambote belé place bozolanda biso na kata France papa Cardozo Antonio na kata France na moni mama Diane Boulala na kata France mama Diane Boulala bambote na place bozolanda biso na kati ya États-Unis na moni petit sœur nanga moko Riti Pindi na kati ya États-Unis bambote na yo pourquoi pas la moni na kati si na ngambo Luanda kuna plus 244 na moni lisusu Karine Ndaya na kati ya Luanda na Karine Ndaya donc bambote place aux Zolanda biso et ba diaspora na poto partout na monde mbote pe na bino nyonso bozwa kitan to pe libaku ya kolanda biso bipa nyonso ivanzi bino bo s'abonner massivement ba commentaire ba j'aime ko komela biso ndenge zalaka na sima caméra tozalaki na bienguba ndenge zalaka kwa na bosanité yemoko ingénieur domi maboko trépied donc bambote na yo place aux Zolanda biso merci o ayo ki dédicace na été en tout cas la nanga privé na simbi nanga mirte mikolo donc nzamba sunga bino bosimbisa nga mire yo sala format très kitoko merci tokuta mikolo mizali ko ya à bientôt bye.